partout tozwami ba shalom nzambe azwa lokumu nzambe asali biso ngolu mpona tokutana mokona lelo tokutani mobele na ngolu ya nzambe na biso na bomoi tobondeli yawe merci na ngolu osali biso merci kembo lokumu ezonga na mboka no saint esprit totiki yo esika sunga biso sunga bandeko nyonso tu sunga nga motei na confie epai no mosusu azali te yo nde molakisi malamu saint esprit ebandeli mpe suka kamba biso na nkombo na kristo amen. Azwa lokumu tokutani kaka bobele na ngolu ya nzambe na biso na bomoi toyebi ndenge tolobi moïse akimaki na Egypte akei na mboka ya bamandia kuna nde akendeki kokutana na mwasi oyo abengami na nkombo ya Sephora abalaki mopaya. Tango abali Sephora nde aboti na ye ekomaki sikoyo asalaki kuna 40 na mboka wana ndenge akimaki. Tango sikoyo ekomi na tango Moïse azonga na Egypte Moïse asalaki azongi sikoyo na mwasi na ye. Tango bazozonga na nzela nde nzambe na biso nde nzambe ya Israel nde nzambe ya Moïse nde akutanaki na bango na nzela. Lelo toza na tembi na biso lisumu ya Sephora. Tokomituna Sephora asalaki lisumu nini? Lisumu nini Sephora asalaki? Pona tangu na biso totangi na Exode 4 Exode 4 totangi na 24. Nzambe azwa lokumu. Alleluia. Totangi na mukando Exode chapitre nango 4 à partir verset 24. Totangi. Amen. Na nzela esika Moïse alalaki na mwasi na ye Sephora, Yawe ayei epai na ye pe alingi aboma ye. Oyo 24. Amen. Ezali clair. Na nzela toyebi biso nyonso tu bao batambola na ba voyage bamiso na mituka bamiso na makolo tokike na exemple ya makolo botamboli soki bomoni bolembi ata na zamba ata na esika nyonso tu bolingaka bopemisa nzoto bolala mpona bokontinue lisusu nzela. Ekomaki na tangu oyo Moïse na Sephora balala bapemisa nzoto balala bapema. Metangu balali bapemi nzambe amoni ke na mibeko na alliance oyo Moïse bazalaki nango obana Israel bazalaki nango oyo nzambe alobana bango esengeli kokata mwana mobali ngenga. Ale Moïse likuwa atikalaki lisusu na Israel te, likuwa atikalaki lisusu na Egypte te. Moïse asalaki nini? Ndenga akendaki na mboka ya bapaya, ndenga akendaki na mboka ya Sephora, mboka ya bamandianisi, mboka ya Sephora. Moïse asalaki nini? Amoni kaka ke ezali nango c'est normal pona mboka wana bakataka na bango bangenga te. Toyebi te selongai tango mosusu Moïse alobaki pe pai ya mwasi, me mwasi amonaki yango gravité, mwasi amonaki yango mabete, mwasi amonaki yango c'est normal pona mboka na bango po mwasi na ye pe babane kosambela pe nzambe ya solo. Bana kosambela nzamba solo, nzamba bibisaka moi, nzamba tanisaka tongo, nzambe azana pe malabomo nzambe wapesaka pe malabomo nzambe doki bayebaki nzambe oyo babandaki kosambela. Me epai na bango na bazalaki na kati ya alliance wana te obana Israel bazalaki nango bazalaki na kati ya mibeko wana te ke o mwana mobali foko kata yengenga bango ezalaki te. Donc akoki liko ezalaki te pa na bango amonaki pe Moïse tango mosusu amonaki selonga ke kuna lokola nzambe apesi bango bibeko te abali nepe mandianisi. Donc na mboka Sephora bango basambelaka mbe bango mibeko wana eza te. Peut-être Moïse pe alobaki epai ya mwasi na ye, mais mwasi na ye amonaki kaka c'est normal batikaki basali bakomi pe
vie na bango osala vie babandaki komona ngo c'est normal. Tango sikoyo ekomi tango Moïse akende kokontinue mission na ye, akende kokontinue oyo Nzambe abengila ye, esengeli bana Israel babima na Egypte. Ekombaki sikoyo na nzela tango bazokende ndenge tolobi toyebi banzela mulai bamisu batambola na banzela ezalaka pe bobongisi pe esika bolingi bolala bopema. Tango sikoyo bazopema totangi yango bien awa eza clair. Na nzela wana tango Moïse na pongi soki ko pongi makasi soki abandaki kaka kopeme avazwa pongi toyebi mais mbala moko Nzambe alingi aboma Moïse. Nzambe alingi aboma Moïse. Tango mususu elonga eza volonté ya nani oyo te, ya Moïse te, po bakata mwana ngenga te. Mais tango mususu mwasi pe akwai koboya. Mais combien de basi toza, basi ya basali na Nzambe, basi tozomema bibali na biso na berer. Tamsu mubali akoki koloba alobi bamonika po libali ekufata tika kaka na tika kaka mwasi mobali atiki na ye tango mosusu mobali na église na bango mwasi na église na sambelaka ona ndenge na ye moko tango mosusu komela masangisa nango mabe te akokokotisa na kati ya ndako baza asombelaka ne bato masanga. Donc musique ya mukili ebetaka nango bamakambo mususu ta mususu oyo ke peut-être mundimi akoki kosala te oyo mwasi peut-être amoni eza mabe mais esalaka ndenge nini mona oyo mobali amoni eza mabe toke kaka pe oyo ta mususu mwasi ako moko akokomona eza mabe mais moko amoni yango eza ya malamu mais po na kaka koevite omona mususu asali ndenge nini atiki nzoka ndenge atiki epai ya Nzambe ezali lisumu. Nzambe nini oyo osambelaka elikambu nini antake mundimi ozali na alliance oyo Nzambe akota na nouveau alliance likambu nini ozali na alliance na kati na Kristo Yesu Masiya oyo atikila biso na kati ya Kristo Yesu Masiya oyebi mibeko nini ezali tangu mususu bo ezali mabe mais moko na bino azomona ngo eza c'est normal mais na kati wana mabe ezokosala mebele ezoyela bana Nzambe ezoyela basali na Nzambe ezoyela basali na Nzambe to basali na Nzambe bapasser mpona nini na nzela ya moto moko mais Nzambe azwa lokumu eza tosepelaki to tozomona Sephora oyo lisumu ya Sephora selon kata mususu Moïse azalaki ne na kati wana te akoyebisa mwasi biso na alliance na biso ezali tokataka bana mibali ngenga Sephora ke oyo epai na biso te bakataka te mais eyaki kokoma lisumu wana ya Sephora to mabe wana eyaki kokoma Nzambe azongela Moïse aboma ye po ayebisaki Moïse ayebi yango epa na bango esengeli kokata bana mibali ngenga. Nzambe na biso azwa lokumu. Après tangu Nzambe abimeli sikoyo aboma penza Moïse kanda ya Nzambe mondisami na kati wana. Nzambe azwa lokumu Sephora asosolaki azalaki éveillé ayebaki yango Sephora po Moïse mutu alingi akufa azoyeba lisusu te mais Sephora ayebaki donc elingelakisa seke Moïse abetilaka Sephora lisolo seke elingelakisa Sephora ayebaka po ndenge nini asosoli mbala moko aye kososola aye koloba te Nzambe alingi koboma mobali nanga Nzambe alingi koboma Moïse pona tolingi tokota na mboka na banda mboka pardon tolingi tokota na Egypte pona kende ko continuer mission mais touti na mboka na biso tozokota na mboka mususu mais kuna kote tozokende esengeli
nzambe amimoni alinga boma Moïse akokoma ndenge nini po continuer mission po Moïse fa continuer mission continuer mission ndenge nini nzambe alinga boma ye seke eza lisumu moko boye oyo toza nango likambu moko tosali oyo nzambe asepeli nango te Sephora tali eza likambu nini oyo nzambe asepeli nango te alingi kobomela mobali na ngai. Haleluya. Nzambe azwa lokumu. Sephora azalaki mwasi moko mayele. Sephora azalaki sage. Sephora azalaki azalaki na mayele moko na sagesse moko o Sephora azalaki na ngona bososoli moko na minute wana seconde eyeli alobi mobali akoki kokufa te Moïse akoki kokufa te vie ezali nanu nzambe akoboma ye te il faut mission esala nini e continue. Alléluia. Totanga susu verset mususu pona esunga biso lisusu. Alléluia. Oui, tozali na kobima Exode 4 totangi na verset 25. Alléluia. Bongo Sephora akamati libanga ya mino makasi. Amen. Akati mwana na ye nzoto tongenga. Pe asimbisi poso wana na nzoto oyo ya Moïse. Alobi boye. Ya solo ozali mobali na ngai ya makila. Amen. Amen. Nzambe la biso azwa lokumu seke ndenge tolobi Sephora ayokaki Moïse pe abeteleke lisolo nzambe la biso ya Israël. Nzambe la biso na alliance oyo apesa biso tokataka bana ngenga ezalaka boye tosalaka boye donc ayibetelaka ye mwa lisolo ayebaka Sephora telima ayebaka tango amondi boye nzoke komi boye eza c'est grave nakoko perdre mobali te. Sephora sali ndenge nini ndenge totangi liloba nzambe eza clair amoni bwalibi tetete na banzela totambulaka toyebi banzela mususu na nzela makela na bakota bamvozi kuna mabanga na mabanga mabanga ezali donc Sephora amoni kaka libanga moko ya mindu makasi amoni libanga ya mindu amoni azwi mbala moko akati mwana ngenga tango akati mwana ngenga asalaki nini makila toyebi ke kokata tala mwana mwasi somo esilaki ye abimisaki makasi alongolaki somo akati mwana ne ya mobali ngenga pona kaka mobali abika pona kanda ya nzambe elongwa tango akati ngenga azwi makila wana atie na nzoto ya Moïse asali nini azongi na bomoi mwasi nanga ata lisumu mobali alobaki na ye ata yo nde lisumu ye na nzela na yo kasi tango yo kososola ke lisumu po mutu moko mutu asalaka lisumu me bato bafutaka ngo omona mwasi mutu asali lisumu mobali pe afuti yango totali neti divorce ndenge eza divorce tamso moko mutu abandaki yango oto moko mutu asalaki ekobo moko aboyi kolimbisa basali divorce mais divorce wana bakosala mobali kote ake mona komi kofuta yango akozala na kimia te banda susu bakomi kofuta yango donc divorce ezaka na lifuta nango makambo ebele oyo ezalaka moko asali lisumu pe mususu lisusu mona afuti yango. Sephora alingaki kokufila mobali pasi elingaki kozala pe ya ye Moïse pe alingaki akufa mission elingaki continue te donc esengelaki Moïse a continue mission ya nzambe oyo apesa ye mais Sephora sali nini akati alobi mobali akokufa te ndenge wana akati ngenga atie makila somo esilaki ye esika wana alukaki ye ifasala po Moïse azoko miyeba lisusu te me ye nde mutu azoko miyeba esengeli nde ifasala ndenge wana ndeko esengeli osenga pardon osenga bolimbisi pasi nini ezoyela bino na kati ya couple pasi nini ezoyela bino na kati ya famille yo mutu ozoko miyeba esengeli osenga bolimbisi pa nzambe olelela nzambe osenga bolimbisi nzambe akoyoka nzambe
kosala kotika pe mabe basi ya basali na nzambe ba mabe mususu tokotisa na kati ya musala nzambe ba mabe mususu ekotisa na musala nzambe totosa pe mibeko te ta mususu na banda kosepela na nga bazopesa nga mbongo nazozwa mbongo nazosalila makambo so nzoka mobali azokoyiba eza lisumu ni lisumu nini yo moko yebi mabe nini oyo yo moko yebi ke ezalaki mabe mobali abandaki kosala ata yo sali yango te ata yo mutu ekuteki mpa na yo mona ekuti mpa na yo mwasi mais le tellement mobali ayokilaki yo mwasi nzambe alinga sala nini aboma mobali to pasi moko eyeli bino ta mosusu bokufi na nzoto ezanga na molimo me mwasi telema mwasi sosola mwasi zwa makasi mwasi sosola tala likambo ezoya ezowuta wapi likambo ewuti wapi pasi oyo ewuti wapi lokola Sephora asosolaki Moïse azongaki na bomoi lisumu nyonso tu ezalaka osoki ososoli oreconnaître opusani oyepa ya nzambe alimbisa nzambe akolimbisa pe akozongisa pe bomoi profite tangu ososoli Sephora asosolaki mbala moko tango asosolaki nzambe asalaki ngolu Moïse azongi na bomoi esengeli Moïse azonga na bomoi esengeli kanda nzambe sila na nzela mwasi nzambe ayokilaka basi mingi nzambe ayokaka tango mwasi na mobali babondeli ata mobali azate yo moko obondela mpona libota na yo obondeli nzambe akososolisa mwasi nzambe akososola mwasi sala boye nzambe akosala bolingo ya nzambe ekomimonisa kanda ya nzambe ekosila nzambe akozongisela bino bomoi eloko nini ekufaki eloko nini nzambe akozongisa tu na bomoi akozongisa kimia esengeli mwasi asosola nzambe azwa lokumu to continue verset mususu alleluya to kitina verset mususu merci tozali kaka na kobima Exode chapitre 4 totangi na verset ya 26 alleluya na verset 6 ekomami boye Yawe tango amoni Sephora akati mwana ngenga makila ebimi atiki Moïse amen tango atiki Moïse Yawe akei na ye alleluya Sephora alobi mobali na ngai ya makila ndenge akataki nzoto ya mwana na ye ya mobali amen mbala moko Sephora alobi ni mobali na ngai ya makila Yawe atiki Moïse na vie abomi ye lisusu te akei na ye nzambe na biso azwa lokumu soki Sephora sosola te Sephora asosola te Moïse elingaki suka ndenge nini mais Moïse vie ezongi na nzela ya Sephora ya mwasi to basi to telema basi ya basali na nzambe to telema basi nyonso tu totelema nzambe azwa lokumu kososolisa yo keza likambu boye nde molimo mosantu akososolisa yo tango molimo mosantu akososolisa yo nzambe akopesa makasi okoteya mobali to kobondela mobali akozonga na nzela soki akufaki na molimo akozongela susu nzambe na solo mpona akontinue mission continue mission ya nzambe continue bato babika lisusu na nzela ya mobali na yo eglise ekoko ata epanzana ekoki mpe kopanzana te ata soki epanzana me ekozonga na nzela ya mwasi basi totelema basi ya basali na nzambe sutu totelema tosunga bamoïse totala bamoïse baza wapi basali na nzambe ya bato bana nzambe ya bato totala bango bazali wapi lisumu nini eloko nini oyo tozoyeba te na mokili esengeli soki omitali na nzela ya molimo mosantu na bolingo oza nango na mobali na yo na bolingo oza nango na nzambe okosala nini okoyeba komituna na bapriere na nzela ya sagesse nzambe akopesa yo mpona Moïse moko abika mpona paster moko mosala na nzambe ministre moko mwana nzambe moko azongela nzambe asalela nzambe na solo mpo mission continue bato babika na nzela vie moto azongela vie
po soki mutu aza na vi boye na nzoto me na molimo akufa azongela vi na molimo po azwa bomoi na seko azongela pe vi ta mosusu kufa pe elingaki koya liwa moko elingai ya nzambe alongola kaka mutu na mokili basala ya nzambe ebele mona mutu mosusu azokufa akufi asilisi nanu misio nzambe apesa ye te eza lisumu moko ekotaki na nzela nani ya ye moko to na nzela ya yo mwasi donc esengeli kososola po nzambe alingisa nzambe apesa susu bomoi nano mission ekontinue bato bakontinue kobika lokola bana ya Israel babimaki na Egypte babikaki na nzela ya Moïse akontineki mission na ye donc esengeli mwasi kozala na ngambu te mitala mwasi Sephora tikalaki na lisusu na ngambu te kozala na ngambu te ke o Moïse akufi mpo na lisumu wana atosaki te mibeko bapesaki bango na alliance Moïse akufi mwa mission ekontinue eza te mwa bana ya Israel ye Moïse akotisa bango na nani oyo abimisa bango na Egypte eza te po ani na nzela ya mwasi te mwasi komikotisa te na nzela ya lisumu na yo te efrene musala ya nzambe lisumu te ya mwasi efrene ke musala ya nzambe mwaye continue eza te nzambe na biso azwa lokumu na pesi basi basa na nzambe nyonso tout partout to soutenir mibali to bondelaka pe to bondelaka mpona mibali bondelaka ntango ozobondela ntango nyonso toza concentré nzambe ntango mosusu alakisi mobali no te akolakisa yo ke tala danger moko eza ya liboso otala mobali no mpe asalaki lisumu moko ata abombila yo me nzambe akolakisa yo yango ntango kobondela ntango koloba mpo mobali mbala moko omona mpe nzoka nzambe nde asalaka bo nzambe alingaka mwasi oyo ya malamu asosolisaka alakisaka mabombami mwasi oyo azobondela na solo aza na bolingo ya mobali aza na bolingo ya nzambe aza na bolingo ya mosala nzambe ekende liboso mwasi wana nzambe asalelaka ye ayokaka priere mobali ake na mosala ntango wana mwasi fuka mabondela zwa ata mwa 5 minutes zwa ata mwa idélité zwa ata mwa temps oyo nzambe akopesa ata mosala eleki mingi profite kaka bondela ata bobondelaka bino mibale me zwa ntango ya yo moko kobondela kaka mpona mobali na yo kobondela kaka mpona mosala ya nzambe kobondela kaka mpona mosala nzambe apesi mpona mobali na yo ekende liboso nzambe ayokaka kanda ya nzambe ekoki kokita na nzela ya yo mwasi kanda ya nzambe ekoki kokita ndenge kanda nzambe ekitaki na nzela ya Sephora aye kososola mobali na ngai ya makila nzambe apambola bino basi nzambe alingi biso mingi basi abasai na nzambe mingi tozala fier kaka te na bala mwasi musai na nzambe eza likambo ya fierté eza bitumba ezali bitumba ekoki koya na nzela ya ndenge na ndenge ya batu nyonso tu ntango bamoni toyebi eza jete ntango bacomprendre ke eza makasi oyo mobali mpe azozwa eza priere mpe ya nzela ya mwasi ntango bacomprendre bakobundiso kaka me elongo ezali kaka mpona nini ozosambela nzambe solo elongo ezali kaka mpona nini ozosambela yesu ya solo yesu amoni intere ezali ya ye ozobondela mpona mosala ya nzambe yesu akobundela yo kaka yesu akolongisa yo kaka ke bana badistraction koyina nezala te kofinga nezala te kolala na bakanta te ntango kanda ezali eza badistraction wana ntango koswana badiscussion ezali na ndako mwasi na mobali muyini mutu ayaka na makambo wana mpo azwa nzela ya kokotila yango wana esengeli bososoli ezala distraction te tosalaka tu mwasi to mobali kosala tu bozalaka malamu kolimbisa nezala botika nzela epai ya muyini te nzambe apambola bino mpenza basi nyonso tu basi nyonso to kozala mwasi diacre kozala mwasi ata mobali asalaka protocole ata mobali asalaka nyonso tu kaka na kati ya eglise ona mosala ya nzambe donc esengeli na biso basi tobondelaka mpona mibali mpe babondelaka mpe mpona basi mwasi mpe akobika na nzela ya mobali malamu mpe asungaka mpe mwasi misio nini nzambe apesa mwasi na yo esengeli continue me mobali mpe okoki mpe kosunga mpe mwasi na yo mwasi
mwasi pa ko bika pe na nzela ya mwasi nzamba pambola ba papa oyo vema basi bazoko bika pe na nzela na bango tangu na biso esili bazo sinalenga yi deja wana tokutani kaka mbala sima na ngolu ya nzambe na biso na bomo etotondi nzambe nzambe merci pona tangu oyo ozalaki na biso elongo nkolo merci Saint Esprit merci pona kososolisa biso merci maloba oyo pesi maloba nzambe nde ezongisaka biso na nzela epesaka biso makasi continue kosala bato nyonso to bakotala bapambola manango na kombo na Kristo merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth amen nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo abongi na mashanjoli babone nyonso tu topesi bango mbote baoyo bakobakisa mape topesi bango mbote baoyo bazokabola liloba nzambe bato ebele nga na tei mosusu yo tindi epai ya mosusu asungami na yango biso nyonso tu toza na kati ya elanga ya nkolo en tout cas tolingi bino mingi na bolingo ya nkolo Yesu Masiya wana tokutani mbala nsima na ngolu ya nzambe na biso wana ciao ciao